Likambo oyo ya père de la foi alobaki mpona makambo ya bino bacomédien, ke faut koluka vraiment elongi na Nzambe, parce que makambo ya mbilinga mbilinga ezoya mwa ebele. Bato ebele babetaki yango kara, mais tozomona mpenza na réalité sur terrain. Na kosenga na papa na biso de la foi atika na ye, atika. Bon, nayebi te, mpo eza appel ya Nzambe, eza makambo ya Nzambe, batikaka te. Mais so ezaki, faut tika. Papa de la foi, tika na yo, onioko mapamba. Tomona Maxi ya Gabi koto ma top. Problème ni entre basere na biso, parce que clash ya rara na internet, clash ya rara na internet. Kapashi, lelo naloba yango, ekoma osala mpasi. Donc mpo nango ndre komba théâtre kufa nango mbaa moko, tochange na so ya métier. Là, je te dis vrai. Pourquoi? Respect en soi eza sute. Lokola nalati sikoyo kosim boye, ayende na TV, nanoboya Pierrot Ndombasi, nanoboya Christian Shoga, nanoboya Chapelet, nanoboya Lemso Omari. Non, ba bayaya oyo tokuti na cope baomérite respect na biso. Ozokomona de même na basere na biso, toyeba kopesa na bavaleur. Po sere na biso Maxi, nalingaki mingi, ajouaka très bien, vrai sere ya Gabriel, ya na biso vrai sere. Mama Top kutu koloba te, 26 pouces kilo ya théâtre. Baya baicone na biso, faut toprotégeaka bango. Bango mo mpe na kosenga na bango, bamama na biso, boyeba oyo bozali boye. Question mosusu ekoyelo mpe non, oza kaka sanson ya korépondre yango te. Katika Pesa TV, boyebi sere na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota bastate, ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur, Katika Pesa aza wana. Aza mpe na chaîne na ye ya télévision, Katika Pesa TV. Baoyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na bafete, ye ase déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga, etonda ya soin kuna, miyibi bazalaka te, oyo baje moko boye te ezalaka te, baprix abordable. Et surtout so bobengi ye, bobisi ye de la part de site ya Kapashi, totalaki spot, en tout cas aoréduire baprix mpona baservice traiteur na bino, fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire. Katika Pesa aza wana. Bobengai na banimero oyo totie wana, boluke na bapage na ye nyonso, et puis bosabonner na chaîne na ye, Katika Pesa TV, bozala déçus te. Voilà. Page télévision, merci na baoyo nyonso baolanda biso partout bozali. Merci, bolingaka biso, bolingaka Lalu la Bière azongi biso na plateau na biso mpo todéveloppe. Tala kaka côté théâtre, tolingaka soki news ezali, actualité ezali, Lalu aya mpo tobeta masolo ya actualité. Tozomona mpe grand mpe aya wana, Edoxi. Bango na terrain baza te, mpo bango mpe asalaka musique, mais quelque part mpe on dirait ase retrouve mpe la mosusu mpe na mwa comédie, mwa nini, toyebi te. Tokotuna mpe avis na ye par rapport ya kimwana ya Kine ya kala. Voilà, merci bango bazolanda biso. Ye moko Lalu la Bière, boni? Ouais, ça va. Bakuzu emati to eza mwa baisse mpo confirme esili? Non, nga kuna sepele makasi nde confirme esili, mpo biso fi na biso yaka butu. Et puis nayebisaka mingi na gouvernement se bokangaka baalimentation, bokangaka bahôpital, mais bar botika yango, Flamingo botika yango, mpo Flamingo, grâce à Flamingo yango biso olima na mokili. Zoko bakapashi, ngai na yo towangana te, baluka nango biso na ndako te, toza bana baflamingo. Oui, et puis Flamingo moto esala même bakonti na mboka bazala Flamingo. Donc eza département moko bato barespecte yango makasi. Et puis naloba yango chaque fois, mwasa valeur, mwasa solo akolinga mobali amemaki na flat te. Tika boye. Mais oui, donc mobali faut azongisa ngo na authenticité. Na ndenge akala. Oui, na ndenge akala. Donc c'est à dire l'heure osala musa oyo yango oko museleke taleki. Alekaki ko de babiloko moko ya bongo, eza banostalgie. Bakomemona baplace ya bamalili boye te, poso nswenge na yekango kuna. O ba Pullman. Ah, so yekango kuna nswenge na. Et puis sikoyo futa na Pullman de $100 la mzo inoka osweni anomo regretter $100 eke nango. Et puis avant bokabwana, faut beso $100. Non, vaut mieux faut tosonga ba 3000 francs. Yo atokomi boso bando. Na ozonga. Nakozonga na kuzu, fo otalisaka bato flamingo. Oh. Kuzu, oh, ndenge nazwa bapele bato ebele. Yo moto obebisa babosa cango, eh? Ah, mais naoloba bacango kaka te, partout na ville ya Kinshasa. Nga na bave nanga mosusu bana poto kala ya kitambo. Lalu na oya flamingo nini nakokoma? Oh. Yaka mbango na ABC. Flamingo ABC. Yaka mbango na wana kitambo. Na kitambo. Yaka mingi na Dekinda. Na Lingwala. Zokoma Lingwala, oncle Kumar. Zokoma ogu grâce te mola yoka ganga o flamingo biso okoli nango. Zokoma bina fili lalu obeti mafifi ngabi wi mafifi. Bipandoma epe alaki wana. Oh. Suka na flamingo. Bana Matete basalela sikoyo nino Nuit Blanche. Donc ti lelo Nuit Blanche eza wana. Oda kaluka. Na kaluka miso ambassadeur. Basalela yango. Ti lelo. Ti lelo ezali mutu okoya na idée mais bourgmestre kuta telemi makambo. Bona ipeng. Na ipeng to na wango wango. Na wango wango et puis ba annoncer la pe tungaliema. Voilà cité vert. Suka na flamingo tungaliema. Voilà cité vert. Na ngamba camping. Laman. Nabi na yo flamingo de simba batu. Yango mo lelo na pigeon. Pigeon nyonso tu wana banosela tungaliema. Ah, oti pigeon. Oti pigeon pépinière. Ozo comprendre? O poussa neti mama da Delvaux. Soki na ngambo la lutte. Oyebi la lutte? Ngambo ya la lu wana. Terrasse mo ba tosala sika na Trefi. Ozo comprendre? Trefi eza na prince basala mpe kitoko boye. O comprendre? O poussa na ziko neti mama da barré, Champs-Élysées eza wana. Kuzu mo eza. Wana eza kuzu na bar. Na kati. Na kati. Ndenge ave na biso Jano nalobaka mamba solo na abi na yo. Ona bino bacommentaire ekotaka. Na Lemba. Na Lemba ilonce eza wana. Pembe na terrain GD. O comprendre? Wana el kwa ganga, oh no mwana alekisi. Ozo comprendre video ya bima makunzi. Na makala. Bo baki na makunzi. Baki na jaribu. Ba flamingo simbaki bango. Donc fait sikoyo ba non mais oza na mémoire nini? Moyen wapi ya kokanga? Ya José de Londres abi non nga fona privé Njili nga ko. Mais na Njili toyaki na suka na flamingo Kionzo. Kionzo. Toyaki na hôtel Kionzo. Wana Njili. Na Njili. Bona Masina. Na Masina toyaki na la pelouse na Petro Congo. Suka na flamingo wana kuta so okomi kaka na Petro Congo na prince. Obi? Bakanga. Bakangaki yango mais ezonga. Ba démarche ya tokomi. Tobi na bourgmestre tokoyokana te. Bona Ntsele. Na Ntsele towana bendi na mokila. Na Kinkole. So to qu'est-ce qu'on a maluku kuna? Toi pas Moulele. Premier flamingo batonga na 64 chambres. Ah. Pas Moulele. Tika boy. Et puis bango bayebi, ba Patrick bayebi. Tika boy. Kuna mutu na droit tonga flamingo aza te. Mabele na bango. Même excellence papier pia na yebi. Donc ça na droit osala kuna te. Oyena ba ingasa na suka. Itimbiri. Na ingasa na suka. Itimbiri na ngana pembeni ya wenza Indu. So yesu kona bar, wana bar mo esala succès ti lelo wana. Ba remarka pe wana. Si Monica na ntunga na ntunga. Ah. Mikolo yo système so sali terrasse. Yeba da fo salaka. Na ndenge nsima. Double porte. Ko mikolo ko mada trois portes. Tiens tiens tiens. Ah. Donc bima ngala bima tout kutana. Zoko mwana po wana ato sali miracle ndeni okanga nga te. Ndenge mwana vena to Jano Binani. Asa le kinal na intendance na livulu. Donc kuna misika misika kuna. Ndenge na obomba manga. Inakoma na carte nanga miko bo contacter nga bozwa carte. Carte de fidélité. La gratuité. Gratuité. Et puis kuna ve Jano Binani a restaurer système kuna oye action capoche. Yo fesha. Yo fesha. Donc yango mona osala mikolo boyaka boyaka tobotana biso tobotana biso. Kapombo fesha. Donc onyokama te atozwi ya ndenge ni yaka bapesa ngo fe. Avokota ba service. Eza sensibilisation tozosensibiliser. Ah, ok. Donc bato babukana te baya. Bona Gomba. Na Gombe. Toki na petit bateau. Côté ni. Plein basalaka le club pembeni ya nini? Ya mama yemo. Oh, elo mo za wana. Okasi oh, petit bateau ezalaka wana. Ah. Oh, petit bateau ezalaka wana. Ve nanga moko tu ve nanga nani? Hervé Mananga. Ah, tokutana ba mela loza misi. Dona biso moko tobotama a tokotango te. Ozo komona? Tokutana Gabriel bono. Otangi Daito, ngabi abizemi ya mwana nga liboso kota kuna. Ah. Na Daito na ma ya kalamu. Na matonge. Et puis balinga bakomisa la crèche oyo ya flat te. La crèche pesa Flamingo. Flamingo. La crèche Flamingo. Oh, Flamingo ko. Ya mwana développé. Oh. Ba ye ona ponga bi, toki na bwaka longo. Wana ponga bi. Na ponga bi na bwaka longo na chantier. Soko longo lokati na ngamba ve na so tedi ginsala. Na ngamba ve tedi bi wano ya wana. Mate balar. Ya mo hotel ya Tampanzi ba de kiyo. Adindi kuna. Donc ezaki bongo. Donc ba faut comprendre que lelo nakomi na Kin. Nakomi na Kin. Toki na Mavado. Ekufa. Mavado Mavado nde tokufa mais bazongisi Waikiki. Waikiki ezonga. Ndenge moko na Milano na awa. Na Barumbu awa. Milano. Na Barumbu. Suka na hotel Milano. Ayi mpe na Wuta. Wuta hotel. Ka wana. Wana kaka na kabambaka te. So émission tokobeta so mpe tour wana. Boko kena osani. Na faire visiter. Oyeba ba prix te. Oyeba no ba prix. Ah, na idéologie. Kas okobeta mpe lomo awa. Oti tarif, tarifaire, oyo tarificateur. Otiango awa awa. Ya Flamingo. Ya Flamingo. C'est-à-dire yo moti oso même Arsène ndenge aosala bongo azoome. Kapash TV location Flamingo TV. Moto originaire de Lemba, Ilonz. Originaire de Matete. Nini? Nuit Blanche. Originaire de Kisenso ndeti masanga nga bina filet. Nini oyo ma Fifi. Originaire de Ngaba. La Montagne. Oyo nano ayemba. Voilà ce que ezala sikoyo nini eza 20 matata na sa 20. Te i. Okanga ngo. Ota 20 okanga ngo. Tika boye. Eh, biso kuna ozela no no ba 10 000. Ah, ya solo. Nyonso ba 10 000. Na ba papa na mikolo ba kobongisa. Bakenda towela na ba opportunité. Ah, ngam napesaki libuta liboso. Papa, oh luka kota basengi no identité wana te. Zo yelaka identité tikila car, ma okanga ka place. Towela na ba opportunité kuna. Oh. Na bino ba comprena. OK. Ba papa ba comprena na bango. Eh, ba comprena chez hein. Po kuna toyebi tolakisaki nsekwa. Po air mo be distraction eyaka. Soki bana mikolo oyo ozwa me bangungi basoki nzoka pa nalamuki ozongi normal. Mais oyo okoti na be ya malili oyo okosuye na tilobi ebo ba voyage ba horaire mikolo nde confinement esili. Ah mais oui, nde ba confinement esili tozongi normal, mais naozalaka kaka bave ezokende oyebi te Braza ezongi, nakomi mikanda Braza ezongi. Oh, Braza ezongi. Nabi na bino nazalaka important na mboka oyo. Braza ezongi mokoni. Braza ezongi, Braza ezongi, Braza ezongi. Omoi te DJ Risele, DJ Risele a raté vol mpona faka yoka horaire, faka yoka horaire po kuna national Lubumbashi ya 14 heures. Faut comprendre pour air national. Donc Air France ndenge yaka international, 18 heures déjà ekomi awa. Tika boye. Comprendre, 20 heures ekei Bruxelles, 21 20 heures 45 ekiti, 22 heures ekei Turquie, 0 heure ekiti. Ouais. Air Maroc, 2 heures ekiti, 4 heures ekei. Wana nga soki nalalaka wana. Kana aéroport. Nota bajika nde baoya mikolo bajika baye. Kapashi mosusu na yo ozwa tobeta na so tour. Ya ozwanga. Tobeta tour kobuka nde yo na ville bino mpena ntongo kesela vino nyonso na ntango. Tika boye. Okolela na bar. Tika boye. Toa na 5 barrière moyenso ozo bando ya boye elwa liboso okangama na Sendwe. Sendwe nde. Obaya na Sendwe rideau. Okomi na 20 mai, okangami su wana. Okomi na première afosisa, okangami wana. Okomi na 7e mpole, okangami wana. Okomi na 12e, okangami. Opusani, ebendi yo mpena ti non epusi yo mpena ti okomi na abattoir. Okangami. Ezwi yo wana siko abattoir ezoki mbute ti kimbuta kwa okangami. Siko mpo osilisa kimbuta, ekolia yo mpe. Ata ba 2 heures. Ekolia yo alozwi no mpenza soti moto omati sikoyo place nini okolia masusu? Wapi? Okoliama na Pascal. Pascal fin. Omati no susu siko lere ozomata barrière ya suka, Kingasa na suka. Après. Après siko omoni ngai yeyo kobukana te. Donc faut okendaka avant de père boye mona sinisaka mpe na voyage na moto. Otiki na car oke na mpona babarrière wana. Donc bato ba comprendre. Bakangikangi banzela mosusu, Arsène moto esenga bakangikangi banzela mosusu, batiki banzela. Baroute secondaire. Batiki, ouais. Mais sikoyo na bamikolo oyo baroute secondaire oyo bamai banini, donc faut prévoir. Faut prévoir. Donc il faut comprendre déjà que il faut ba prévoir. Ah, donc bajika bozoya. Bayebela. Boyebelaka déjà heure yango obengaka, sala réservation. Soki oza na Flamingo nini, bakebwaka kuna. Soki olinga ya Maluku, bakebwaka kuna. Heure yango oyo naboyi mutu nango eswa nalali na ngai namona pele ya 2 heures wana. En tout cas olala na mutuka, olala na mutuka na récupéré olobi na ntongo. Donc c'est le moment yango obo comprendre déjà que heure yango ya kobengaka déjà. Donc voilà. Kitoko. Lalu la bière, tomoni grand père aya na Edoxi, mais en tout cas on dirait Kinshasa esepeli te. Balobi bagrand bato ya kosala sensibilisation baza mpe na Kine awa, mais mpo na nini mpaka na biso, gouverneur na biso Mbaka? Azwi kaka bato ya libanda, aye na bango Eudoxie mpona babassin to ndenge nini? En tout cas, population babi bazozela eloko nini oyo ya sika tokomona mpona Kinshasa ekoma peto? En tout cas, merci beaucoup na question et na profiter napesa bambote na bato tout, mon boss RK Muchanga, Champions League, et Naomi Barcelone, mama formidable yao yango wana, et mama Blandine Basele, boutique d'habillement Boucle Création. Merci déjà na baplan. Mama Blandine Basele azwi mpe na charge likolo to wana boye, et ça vraiment bien, mama Blandine. Et nga na okamwa ya makambo osilika te. Kapage eza échange culturel, babengaka yango bongo. Biso mpe bamusicien tokendaka mpe nini, baCôte d'Ivoire, baCameroun. Tomonaki ya Fally Ipupa, vie na biso Fally Ipupa akende na kane kuna, malgré baCameroun batombokaki te, kasi biso tokendaki te. Siko mpo nini ya bango biso faut tosilika? Non, eza normal, eza visite, eza normal, ocomprendre, eza normal. Mpo nini so bon, so totala mpona todéfendre ele mosu loposo bien bien nation, fallait pas babenga Fally Ipupa na Cameroun, faki bazwa Camerounais afongola yango. Zo comprendre, se bali bacompare bongo ke fai mwana mboka asala kini bopeto. Mais non, eza normal, eza normal. C'est-à-dire babengi bango, bino bozalaka déjà ana bakini bopeto yango, et biso bato liboso bafinga kini bopeto yango, tofinga yango asa yo fulu solo tu etu etu. Mais bazwi na bango bato bayoka solo ya sayo te, mais toprofite bayoka mpe solo yango, tokabula yango typhoïde yango, ocomprendre. Eza mabe te, échange culturel esali mpe bien. Le mosusu grand mpe banda botama na mona Congo te, esali ye bien, aye amona même Eudoxie, esali bien. Otala mpe Congo yaka boye, make bango mabwaka na baplace balix, bakota bango mpe nano bakisenso, bakota bango mpe na Makala na bakingasani, batambola, bakota bango ya ville te, ocomprendre. Mpo ville toyebi biso nyonso tu, ville eza nango kitoko, Limete na Prince yango kitoko. Mais so eza mpona sensibilisation ya kini bopeto, bakotisa bango mpe na bafin fond, comprendre, mpo baye osala eloko babengi kini bopeto, balakisa bango partout. Le mosu apport na bango na partout yango ekosala mpe bien, baluka baapporte mpe mwa un plus na papa na biso Gentiny Ngobila Mbaka. Le mosu azangaki eloko moko, bango mpe bakoyebisa: ah, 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 biso na nini ezalaka boye, ezalaka boye, akoki tobima yeli wana, ocomprendre. Donc mpo na nga en tant qu'artiste, na trouvé nango normal, eh, tout comme lobi nga bakobenganga mpe na Braza, nakei mpe osala eloko mo, eza normal. Ok, Lalou la Bière, tozo continuer kitoko. Likambo oyo ya père de la foi alobaki mpona mambo ya bino bacomédien, ke faut koluka vraiment elongi na Nzambe, parce que mambo ya mbilinga mbilinga ezoya mwa ebele. Bato ebele babetaki yango kara, mais tozomona mpenza na réalité sur terrain mwa bamaladi. Tomona mpe 7e bagarre alekai mpe aza mpe maladi, bato ebele bazobela. Réaction na yo par rapport ya baprofession ezobima mpona kaka bacomédien? Et puis deuxième question, nalandisa yo yango mbala moko. Tomonaki artiste à danger, vie na biso Chaka Congo, komona réaction ya paka na biso ya Ndimosi esalaki vraiment kitoko te. Chaka alobaki soki ekocontinue boye, mpaka banda kosokola maboko na ye mpona makambo etali bamaladi ya bato. Okoki koloba nini na deux questions wana avant to entame mosusu? Et merci beaucoup, Kapache, pour la question na yo. Et première question, nga na kosenga na papa na biso de la foi atika na ye, atika. Bon, nayebi te, mpo eza appel ya Nzambe, eza makambo ya Nzambe, batikaka te. Mais so ezaki faut tika, papa de la foi tika na yo, onioko mapamba. C'est mon papa, c'est mon vieux, tosololaka bien, naa na barespect ebele pa papa na biso de la foi. Mais na osenga na papa atika, atika operdre temps na ye mpo na obundela département mo ya comédie, ya bacomédien. Kapage, tosali no autant des émissions awa, batako yebani lelo te, voire même ozolanda prophète mosusu aleki awa, aotoloba yango, bacomédien kobima na bamama mibimba ebani lelo te. Nga udeya mpona baprofession wana zéro, namonaka nango mosu. Donc ebangisaka nga te, po eza eloko oyo esalamaka mpe kosila te, ekozalaka kaka. Kobima na mama bimibali lelo te, na batata bimibali lelo te. Depuis komba théâtre exista, ebandaka, ezalaka boni boni. Siko biso ato toyokuta yango, bapekisa yango mpe batika yango. Non, donc esila te. Po nga kuna omona, à chaque révélation obimamaka mabe, so bakisama. On dirait, hein? Mais oui, so osali analyse bien, ocomprendre. À chaque révélation tobima, makambo mabe ezosala nini? Oyo kaka ngai na ngano baswani, oyo nako babimisi basecret, oyo nako babakisami, oyo nako basala nini. Parce que seke bobimisa pasteur de la foi incompétent, seke Nzambe ayokaki te. Comment tokozala bato moko boye, baoloba na biso chaque fois tochange te? C'est carrément fatika fatika, mpo ekoma obetisa sikoyo libaku, ekoma obetisa pasteur de la foi sikoyo libaku. Même na bandimi oyo batalaka ye, oyo bandimelake, bakoma bamoni sikoyo aventurier. Alimbisanga mpo na terme, mpo comment bino mo boa conscient kele appel ekokota boyebi, tosokoli wana, bakosi toye, tofandi, papa bato mati na chaire, abandi koganga, abandi koganga, abandi koteya, toyoki. Mais lobi nango tobandeli. C'est quelque part nayebi te namibenga banani. Donc nga, mpo na nga, pasteur de la foi, avec beaucoup de respect, papa, tika, luka odéveloppe makambo na yo. Ndenge nini église do ekokende, ndenge nini bandimi na yo fo babongwana, etu etu. Donc biso bacomédien, on dirait eza nango ndenge fo tozala. Nazolanda ve nanga Félix Baseko, mokuu ya bongo ka même question tuni mpona makambo ya bamusicien abi. Oh, biso eza comportement fo tozala nango. Jour bakokata biso comportement wana, tosili. C'est-à-dire rancune eza normal, koswana eza normal. Donc ndenge mona biso na comédie awa, bato bamona nyonso tout normal. Kilesbien adi kobanda kilesbien me lelo be génération babandi lesbien, non, banda kala. Kipede kala, kozwa basa bato kala, eza eloko ekosila nango te. Donc eloko oyo ekoki kosilisa yango eza conscience ya ngai na ye. C'est-à-dire nga mona fai na kwena nga mona eloko pasteur atei etouche ngai, mpe nga mona nasala yango nde nakoti makolo na nga awa abu. On comprend, c'est ce qu'on nga lalu naza conscient, nasala yango lemza. Trois comédiens ndenge nga na bongwani, trois comédiens na basala nini? Babongwana, po batalaki basa alo lalu tosala makambo nyonso tosalaka. En tout cas bolimbisa nga, en tout cas nga na yasunu bavi wana te, na osepela mpe botika mpe mposo omeki na kodénonce yo pa carrément. Tosala nini? Donc na affaire oyo, mpo tobongwana, eza conscience. Donc pasteur de la foi atika. Mpo na question mibale ya papa na biso ya Ndimos na ve na so chaka, oui, natalaki yango. En fait omoni, bamakambo mosusu fo toyeba kogarde barelation. Ocomprend, Kapage? Ya na baplace mosusu lalo okóma, Kapage akokóma te. Ya na baplace mosusu mpe lalu mpo akóma, esenga fo Kapage kaka asala nini? Azala de même na vie na so chaka Congo. Bon, en réalité na aire mo na regretaka nde bafingaka viango aire mo te, aire mo fo tosololaka. Kapashi elobi te lokola na comédien, fo nyonso tu ya bacomédien ezala mabe, ezala malamu, fo tondima ngo. Non, c'est papa abundaka fort mpona baartiste. Comprendre, ata kutu obi aliaka mbongo. Oh mais oui, Kapashi na alia mbongo tina mokili oyo, na nango kolekisa mutu kana sa kuta ye mo abénéficie soki miel, soki miel nani balobaka wana, na nango olinga yango bien kaka nde DJ Risel nde afandi boye, Nzambe ba DJ. Ah, ve na napesa mona le mosusu, ve na biso le mosusu Eric Ndala, supposons. Ozokomona déjà DJ yebi ke komonana kuna eza nini, mwa lococo mpe ekosala nini. Comprendre, donc nga moko ata DJ asengi nga te, fo nazala conscient parce que moto asali nasala nini, namona ve eza ye. Parce que leva pakolinga nakosala nini? Ah, ve tia ata crédit, crédit même na ve Chaka Kongo ti lere asali démarche, po badémarche na ndenge ebandaka, tomona yango na internet. Ah, bakote mama Denise, bakote mama Olive, bakote banani, toujours aza présent. Parce que lelo coco ebimi, ana droite ata 500 na poche te, ata 1000 te. Non, l'air tozosolola, tosololaka bien. Elo esusu esali mabe. Totala émission moko, vechaka pasala famille ya Yaya Limosi, babengi, baosenga vi wana pardon. Limbisa biso papa, tokomprena ete nini esalaki salaki, parce que mo bane baobimaka mabe, biso moto mabe, parce que début ya relation ndenge ebandaki, biso oyebi te. Si, si. Biso omoni kaka toye kaka, tomoni miel ebimi, sucre ebimi, voyage ye aye abiki nde biso obimi, mpo toyebi ke ndenge ake bongo, mbongo ebimaki. Tolandela biso mpo totana na bapoche, so comprendre. Donc l'heure basololaki yango, botika bato badémarre ndenge babandeki, ndenge bakosilisela yango. Donc tozala na bomoko. Nga namonaka mabe ya vengo te, par exemple motu oyo atelemaka trop, grâce na ye todécouvrir bacimetière ya bato mosusu bagombe awa, aolela na l'état. Non, artiste, c'est ça. Tomona so bacomédie basalango te, basalango te. Osokomona, toyeba kozala barespect, c'est-à-dire vie pa orespecte ngambu na biso, biso toorespecte mpe ngambu na ye, mpo totambola bien. Oso comprendre? Donc nga mpo na nga na koloba tozalaka bien, oyo eleki bi eza te. Merci. Toyoke déjà aussi sa question ya suka. Tomona Maxi ya Gabi koto ma top, problème ni entre basere na biso, parce que clash ya kaka na internet, clash ya kaka na internet. Nayebi te, bozalaka na comité de sage moko te oyo bavandaka mpo bafandisa nanu bino mpona baconseil to ndenge nini? Bamibali kutu bazalaka na mwa frère ya meme, baoyo bazali bamama kutu, tolongona na bajeune fille aire moko basimbaka mwa frère ya meme. Na base wana ya bamare, on dirait mwa mbilingi ezalaka mwa trop. Voilà, Kapashi, lelo naloba yango ekoma osala mpasi. Donc nga mpo nango ndre komba théâtre ekufa nango mbala moko, tochange na so ya métier. Là, je te dis vrai. Pourquoi? Respect en soi eza eza te. Te. C'est-à-dire nga mona nano na respect na nga te, ocomprendre? Lokwa nga mona koki komipesa respect te, parce que na bando bapesaka Pashi respect nde bato babungi. C'est-à-dire on dirait théâtre yango ekomi nango porte d'entrée ya manquement. C'est-à-dire mutu mo azomanke mutu mpo kaka ye pa koma na relation na poto, ye pa koma na succès, mwa 5 personnes babengaki na poto mpo YouTube eya. Lelo respect ya baene eza nango suku te, respect ya génération eza ya te. Su te, ozo comprendre? Neti basere na biso wana baza nga na tia bango bata même génération. Pourquoi? Mpo babata CD. Biso totala bango na TV, totala bango afa toya kosala mosala oyo. Po eza na bana misusu bango bazala nde baidole ya bana ebele na ndako, parce que mwana mwa totala sere o mare oyo ya idole na nga, mais babata baloba babêtise na monoko, bazofingana, parce que biso baleki yango naza na posa ya kolobaka ya idole na nga ndenge nini, mpo baidole mosusu elandaka, makambo mosusu elandaka. Ya loko opesi mwana ndoi, kombo elandaka, ozokomba leko mosala soni. Donc lelo théâtre ekomi on dirait po alongola yango théâtre, fe ekoma nango honte, ekoma nango soni, ocomprendre? Poso bino bamama baofingana ti ekoma na mpa bana na bino baofingana. Or toza na posa barespect. Tofandi dernièrement na Piero Ndombasi, Mister P, Edi Murphy d'Afrique, napesi ye mbote place ali. Piero Ndombasi, tofandi, tosola, toaki na Madruma, Arnold Madruma ya Fally Ipupa. Tofandi place moko boye, tozobetaka lisolo ya Piero Ndombasi, abeta carrière place auti, abilalu touti mosika, na mérite barespect, ozo comprendre? Na mérite barespect, et puis na mpe na bato oyo nga fona apesa barespect, comprendre? Abi ndeti Christian Shoga, mpo Shoga pa ayaki. Abi ndeti Christian Shoga aza ene na nga na boulot, natala ye, baa bajeune oyo bapesi biso goût ya kopusana na TV. Mais lokola nakomi Pierrot, alfo naboya ye, non, non, ozo comprendre? Donc nga lalu nde naza boye, nde nalati kosima kitoko boye mpo euti poto, papa Albert, agence La Grâce atindi. Nasanti mpe linette. Linette mpa kitoko boye. Na mo cravatelo. Suka oyo euti pa Yannick, mpo nga alata nzoto ya bato. Cravate euti pa Yannick Makiadi, multimillionnaire njilwa. Chemise oyo euti pa mama Blandine Basele, boutique d'habillement. Bombati. Mbati oyo ensemble euti pa ya Lola, PDG Kakaro na France. Chaussure euti pa papa Albert, agence La Grâce. Chaussette natia su pavement, langette ezaka su te. Donc nango na likolo nanga normal, onga na na 47, yo yebi ovandi mpena, mes chaussures okomona. Donc naosala émission na Cynthia, lokolo ekomi kuna, mais komona yango eza na kuna te. Te, papa na Grâce mpe nasungi. Donc asoli yango, et puis chaussette mpe yaki mpe ensemble bani. Namoni ko. Donc pavement yaka su te. En tout cas, bolimbisa bato ba 47 mpe eya teke boboya otinda, botinda tekobuka te tinana eloko mo Kapashula nabi na yo. En tout cas baomesana nango, baomesana nango donc. Sengla kati. Sengla kati te, sengla kati sikoyo mama Eli Mambo ya mwasa parent Paul. Akontrole mukadi. Kasi ye asiko atinda mama Eli, atinda ensemble, abi petit na ngai yo amwana njili. Olongola dame dame. Nalongola wana miniti oyo, nalongola coupable elongwa. Donc namona tena boxe ya bien, donc bato poto bazwa charge yango, donc obukana te. Donc nazonga, donc kangi yango mpena mpe kitoko boye, esali mpe boye kuna naobima na palais. Mare atuni nga: "Ah, yo okosanga yo ke bala ozwi bato mosusu okesala prédot." Ngabi: "Non, mais quand même lo eza samedi." Donc nde olati boye, eloko eza yo, ezaka elo ya litoi. Ya mare, nalongolako mare onga nzoto nanga kaka nde naza boye, nzoto kaka po bakodéshabiller nga mpena na miniti, badéguerpir nga mpe nzoto, bima longola antuka na kokangama we. Donc lokola nalati sikoyo costume boye, ayende na TV, nanoboya Pierrot Ndombasi, nanoboya Christian Shoga, nanoboya Chapelet, nanoboya Lemso Omari. Non, baba yaya oyo tokuti na cope baomérite respect na biso. Zokomona de même basere na biso lelo, bapeshanga bairsi peshanga, baza bato minene na théâtre lelo, basila bisalu, babelvi, basala makambo ezomonana. Mais bana mo boye baoya mpo yo mpo komi na mibali na poto, yo mpo okomi na mwa jeep, aloko moboya bato na baloyenge. Non, ofani noka boboya o président Caleb. Président Caleb Tuke, bana moto azokotisa so range ya sika. Président Tuke yo boyino kaka ye mpo anini? Mpona koluka base, koluka kofulama. Non, tozonga na nzela. Mambo yango oyo toloba, pasteur elafa tika na ye mpona babêtises oyo ya babêtises, toyeba kopesa na bavaleur. Po sere na biso Maxi, nalingaki mingi, ajouaka très bien, vrai sere ya Gabriel ya na biso, vrai sere mama Top kutu koloba te, 26 pouces kilo ya théâtre, baya baicône na biso. Faut toprotégeaka bango, bango mo mpe na kosenga na bango, bamama na biso, boyeba oyo bozali boye. Question mosusu ekoyelo mpe non, oza kaka sanson ya korépondre yango te, wa sanson ya korépondre yango te. Émission, ocomprendre le batuni yo question po journaliste ala na ye prêt, patuna ye nyonso, parce que okita yo moto orépondre, kima na yo mpona koéviter makambo mosusu ebima wana. Eza vraiment bien, en tout cas tozala pena bien. En tout cas, merci beaucoup na yo Sinzaka Pashi babi ndako nde toujours tolongwa na biso na pavement, et puis 5 pièces de eyaki oyo nyonso oyo avango ya Malika. Namoni. Dans Malika Mania, dans les jours wana obimaka na couleur. En tout cas, jumeau, bobongama mpo les jours wana baodécorer, babenga Costa couleur, ah, baotianga mpena boye. Donc en tout cas, merci beaucoup na papa Albert, agence La Grâce. Merci na mama Bernadette, La Grâce Exotique. Babi mbote ebele na mama Blandine Basele, boutique d'habillement Boucle Création. Merci beaucoup mama. Et puis na bosana pe te na maneke ya Château Rouge, bébé Chico, toujours bébé Chico. Merci na oyo osala Paul Mwamba, papa social. Babi merci beaucoup. Nga bon, nasolaka bato baosola. Ouais, toujours. Bon, bazalaka bien na biso. Et puis na bosana te na Yannick Makiadi, multimillionnaire njilois, hymne national esokutani otelemi, so otelemi nde oyaka te mwa 50, mwa sano pamba. Mbote no yango na Clave Maleba, grand jogo, bamasa tu, bana njili tu, nalingaka bino. Babi mama Eli Mambu, mwasa parent Polo, napesi yo bambote ebele. Et puis bato basabone mpe na Lalu Maleba TV. Lalu Maleba TV oyo ye mo boss abi, ah, mais yo ozalaka na chaîne nomoli okipa yango te, Lalu Maleba TV. Donc boss abi eh, motiaka babiloko kuna. Donc senti boss azopuso kaka. Donc bana Tiangu, nasengi kaka na bana Tiangu, babi Tiangu bomoko, tosalela Tiangu bomoko. Owaka wapi? Wa partout, kota na YouTube, beta Lalu Maleba TV, s'abonner. Donc na mposa nazwaka 1000 mbala moko, ata lelo ndenge émission ekota nazwa 1000. Donc bana Tiangu, bana Njili partout, boyebi nde tokendaka nango. Lalu na bino yeyo, boye ndenge esanga bien. Merci beaucoup na yo. Merci en tout cas. Merci beaucoup na DJ Rissel Nzamba ba DJ so okuta na faut sepela. Merci en tout cas Lalou, merci na bango nyonso balandi biso. Émission na biso ezalaka vraiment créative, éducatif. Bolandaka yango mingi, bobengi Lalou, bosepeli na ye, bokommente na se, bopublie et esala biso vraiment bien. Bye, à la prochaine, au revoir. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa Service Traiteur, chef Katika Pesa na États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Abonnez-vous mpona kozala l'actualité, théâtre, koloba te, musique, na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na États-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, États-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o. Service traiteur Katika Pesa ekopesa masolo. Motema Leosome bapesa ye asololaka bien, soki okutani na ye okozala déçu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss, je dis état valide. Yes, sir. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie, ya Madame Eliane Nito, la patronne, ya service traiteur, La Providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida. Yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu euta ya Nzambe ya. Yoka, je dis est valide. Fumukoi. Katika Pesa TV.